Mesdames et messieurs, nous avons beauté partout ce que vous avez représenté à travers le monde, encore une fois, na compatir na mawa, ya ba eban so ba uti ko za ba victime, na fleu ozo kutumisa monde entier ya COVID-19, pe ba eban so ba zali ba victime, ya massacre pe ya ba multiples génocides ozo ko salema à travers la République démocratique du Congo pour na bitumba oya occupation, ya mboka na biso Congo démocratique. Vraiment tous s'incliner na mémoire ya ba victime, oyo ya ba ndeko na biso ba congolais ba oyo, ba kei kaka gratuitement boye sans pour autant être topé qu'on a assisté et pas ya ba dirigeant ya Écolo Congo démocratique. Il est vrai que tu as enregistré Baka Ebele à travers votre précise émission Les Valeurs RDC, une émission que ponara ba valeurs politiques ya République démocratique du Congo. Il est posé la question Ebele Oyo bozu nango réponse témé à travers cette émission to kutanina moko ya ba expert na il y a sécurité bien sûr et puis il y a défense, il y a République démocratique du Congo. À l'occurrence, il y a président national, il y a Apareko, mais c'est honoré Mbanda Nzamboko Atumba. Tout ça, un petit rappel. Papa Oazaki est ambassadeur dans la Deuxième République, hein, au chevet à Maréchal, ambassadeur dans Israël, Azaki ministre de la Défense, et puis Azalaki conseiller spécial chargé de la sécurité, il y a Maréchal Mobutu Seseko et Sikapi. Na temps où il y a rien à Maréchal, tout le monde a quitté, il y a une qualité, il y a ministre de la Défense, tout le monde a quitté, pays moko et osé, qu'on tenté, qu'on y bénéficie qu'un centimètre. Il y a Mabele, il y a Congolais. Kassinamo, il y a Lelo, 24 ans pratiquement après. Tomoni, Mboka la Centrafrique, Mboka la Zambie, Mboka la Ouganda, Burundi, Angola, osé, non seulement osé, mais récupérer Mabele na biso, fandi, pe, bazali kokonza, biso na kata Mabele na biso. Nous avons compté déjà plus de 12 millions de morts na kata Congo démocratique. Mais mon kondi, wapi, asa télémi pour défendre, intérêt, il y a Congolais, tout. Député OAPI, parlementaire OAPI, sénateur OAPI a initié qui mentionne moko oyo et ce qu'on cadre na Rwanda. Mais tout l'andabison nyonso ba proposition, topé ba conseil sage oyo, mais c'est honoré Mbanda Nzamboko Atumba aye copé ça et pas ya bana ko le Congo démocratique de façon que toye banako en finir na situation zo kotungisa mboka na biso Congo démocratique. Tout l'anda ensemble, c'est parti. Batata, ba maman pe bandeko ya bana Congo na ye kosolola na bino po situation ya mboka na biso ezeko koma très grave pe soki bino bozali ko continuer kaka kozala distrait na ba scène oyo baje ko salela bino na Kinshasa ba procès o baje salela ka bino ba interpellation bazo saela kabino na kati ya ba parlement na bango na ba institution na bango bozo kitaka na balabala kaka kotumbaka ba pneu kotumbaka nini pona ko soutenir ba jeu ya ba homme politique bandeko na ngai soki bokebi te to kozanga mboka bandeko na ngai tango tozalaki na Deuxième République bato mingi balingi ko finga Mobutu mais tango Mobutu azalaki 32 ans tozali na frontière ya 2410 km. Donc frontière ya kilomètre koto mibale kama mine na zomi. Mais pendant mbula tukumi sato boyoka ata tongo moko te que voisin moko pays voisin moko akoti na mboka na biso ba armée na ye koti e bomi ba zairwa et piki drapeau pe fandi et sali ata 24 heures to sali 30 minutes bo kango te oyo ayokango ayebisa mais lelo yo boye mboka na biso ekomi wenze baje ko distraire bino na Kinshasa mais mboka na biso ekomi ekunde tozali na ba voisin ebele libwa pona ko kabola nini wana mais na kati ya ba voisin libwa bango nyonso ba komisi mboka na biso ekunde bandeko na ngai liboso bazalaki kotala bakanisaki ke biso ba congolais tokosala ke bato to récupérer mboka na biso mais bamoni ke biso ba congolais tolingi mboka na biso te et si ke komaki dernièrement na 2019 na ba élection ya 2019 batali ndenge ba Rwandais ba sakani na bino candidat oyo bino ba congolais bolobi maintenant to silisi
toti oyo ya biso moto ba rwandais ba ye ba zui oyo ya bango be mwana na bino congolais bati ye wana po azalaka ko ekeko masque pona ko zipa bolumbu na bango basalaka makambo derrière ye batu ya mikili nyonso batelemaki balobi oyo mbala oyo bana ya Congo bakotomboka bana ya Kinshasa bakotomboka zero bolali kaka pongi ya babebe bayo mosusu balobi peut-être lokola Félix Tshisekedi tata na ye alobelaka batu ke mwana oyo wana azali rwandais ye lokola ndimi likambo wana tata na ye moto ayebisaka batu ke mwana wana azali rwandais bajongisa ye na Rwanda lokola ndimi peut-être ke lokola aze congolais akei na mwa makanisi ya mabe biso bangbandi tolobaka poloso c'est-à-dire kokei na mayele ya mabe pote soko koti na kati bongo osala likambo yango na kati lokola baloba ndoki akoto konde na kati ya famille zero lelo oyo boye monani ke bango nyonso bami rendre compte que Félix akei nde ko renforcer ba rwandais akei nde kopesa bango pifo jamais Kanambe akoma azalaka makasi akomi makasi koleka ndenge azalaki liboso azo contrôler sika ba institution nyonso yende akomi arbitre oyo azali vraiment ko gérer Congo. Kagame akomi encore plus fort po ye moto aze ko gérer makambo nyonso na mboka na biso oyo ye akoloba yango wana nde ekosalema na président na mboka na biso akoki lisusu koloba na monoko na ete occupation rwandaise soko abimi na étranger alobi te Congo nde moto aze ko déstabiliser Rwanda bandeko na ngai bozomona te ke tozokita na kati ya libulu lobi awa tozwi ba rapport société civile oyo eze na este ya mboka na biso baze kobwaka mbela na Kinshasa pona ko signaler que ba rwandais baze ko koto ebele mais bino moko bo monaki le 21 mai bato ya parlement ba interpeller ministre ya défense na bino Ngoi Mukena pona ko tuna eme makambo yo bazolo bakuna ba rwandais bazo kota ebele likambo nini bokaki réponse ya jongisa bino ngai nazena ba preuve pona koloba te ke ba rwandais baze ko kota na mabele na biso nazali na preuve te ministre ya défense bande ko ngai me tala malamu tala sika bino bana Kinshasa boze na mayele te bana mboka Congo bozangi mayele Ngoi Mukena wana ministre ya défense eloko ni bino bolingi ya sala alekaki obe na ba etando eke pe na bino alobaki ye moko na monoko na epolele ayebisi bino alobi ngai Ngoi Mukena ngai moto na pesi rwandais oyo boye kombo ya Kabange pona komisa ye Katange donc moto yo akomisi Kabila Katange ye wana lelo bolubi ye ministre ya défense mais bozo mono ndenge azo sambisa bino abino ngana ebite bongo kanisi ye akokende koloba ke Kagame na ba troupe ne ba koti na mboka jamais au contraire esika ya lobi yango alobaki yango pona nini po akokaki lisusu ko contredire mokonzi na ete po avant ye le 27 avril Kagame asalaki déclaration na nini na Kigali devant presse internationale tango baze ko tuna ye makambo ya présence ya ba militaire na ye na Congo alobi ata soda moko ya Rwanda aze na Congo te pe alobaki yango alobi na litio mobimbabi même gouvernement ya Congo bayebi yango ke soda ata moko ya Rwanda aze na Congo te alors esika mokonzi na ye Kagame alobi vous croyez que Mukena akoya maintenant ko contredire Kagame non alobi non ngana yebi likambo wana te mais leko ya zolo babande konanga biso na même moment tozui rapport tozui vidéo oyo ba patriote congolais o baze ko lutter kuna na est baze ko kufa ko sopa makila na bango pona biso pe pona bino batindeli biso vidéo ya rwandais oyo bango bakangaki ye
batindeli biso video ya interrogatoire rwandais wana azoloba na monoko na ye na swahili alobi tozali awa boye na kati ya région ya Grand Kivu nord et sud Kivu na Maniema tozali koto misato 3000 rwandais. Ministre ya défense alobi ya yebite Kagame alobi soda moko azaite mais soda o ya Rwanda bakangi ye alobi tozali 3000 bapesi biso mitindo boyo keloko alobi bapesi biso mitindo po tokobimisa video wana na site na biso ya Pareko bapesi biso mitindo toboma bakongolais ebele po to dégager terrain etikala po na biso ba Rwandais po lobi bazo kozwa mabele wana ekende na Rwanda mais esuki wana te bandeko na ngai soki tokei kote ya Burundi population ya Sud Kivu epesi mbela na Kinshasa pona koyebisa ke ba troupe ya Burundi ekoti pe ebele tokomi ekunde te ba soda ya Sud ya Burundi bakoti ebele mais ba soda bato ya Burundi bawangani te balobi na bango polele babi oui tokoti po toyebi ke basoda ya Rwanda batutsi rwandais parce na Burundi kuna ezali bautu balobi batutsi rwandais oyo bafandi na nini na frontière à partir ya Congo balengeli po bakotela biso baya ko déranger ba élection o biso toye ko sala na mois de mai alors lokola Félix azali associé na bango azali allié na bango biso toyebi ke akopekisa bango te yango na biso moko tokatisi frontière toye po toya kobundisa ba Rwandais sur le territoire congolais bandeko nanga ekunde tokita na se côté ya Zambie boyokaki lobi awa boy le 20 mars ba village oyo ya biso ya frontière Moliro Kibanga Kalubamba na province ya Tanganyika pe ya Katanga ba Zambien ba koti ba botoli biso mboka na uti kotanga wana nyoso ba piki drapeau na bango e ba char na bango sika efandi ezoko sala ba patrouille ba hélicoptère na bango ezoko sala patrouille ba congolais o ya mboka wana ba komi ba Zambien sous contrôle ya gouvernement zambien réaction bokaki ya ministre de l'intérieur Gilbert Kankonde alobini nabiano tozalinde na tension avec la Zambie pour Zambie azena velleité lingi koloba azena makanisi ya koluka kozwa mboka na biso bandeko na ngai est-ce que tozala na niveau ya makanisi batu basi bakoti na ba char na ba avion ba fandi ba piki drapeau bongolo bi bazena makanisi to basi bakamati mboka tozena bakonzi yango bazo réfléchir comment et eleko wana bino nyonso bomonoki na télévision ndeko ya Hippolyte Kanambe Zoé oyo bati ekuna bati ba imposer ekuna na nine na comme gouverneur azo tambolaka mapeka likolo lokola yepe commandant suprême likolo liboso nani mais eleko ya zo sala wana kuna na territoire na ye na province na ye ba Zambien bazali bongo kanisi ko soye po ye sika zekuna na ebisaka bino de ba biloko na basalaki biloko na ba positionnement pour la balkanisation ye moko azena projet ya balkanisation bo kanisi ko soye que ba Zambien pe ba ya ko kabanda ko kamata et ko soye te eze couverture mais après nyoso wana ba kamati mboka sanza mibale 2 mois nde toeko oka après réunion ya conseil des ministres où il y a le 15 mai ba attaqué mboka le 20 mars le 15 mai à la sortie à réunion ya conseil ba ekolobela bino ba abi forces armées ya RDC commandant suprême ati yango na alerte ou bandeko na ngai tozela mboka nini na mokili mobimba commandant suprême atiaka armée na alerte nde soko eze na menace mais soki armée ya bapaya ekoti attaquer bino ba coordonner à la minute pona ko contre-attaquer nazo lobela bino to vivre ngai na vivre yango na kufungula bino parenthèse moke na 1985 ezalaki faire ba mois de juin ou mois de mai na ebisu malamu te mais batu bayebi deuxième attaque ya Moba na 3 heures du matin nazaraki chef de service na 3 heures du matin opérateur a réveillé ngai alobi patron
nazali na collègue na ngai opérateur na nini na moba a koti zamba avec l'appareil aze koyebisa ngai moba eze attaqué banguna ba débarquer na nini na lac Tanganyika ba attaqué ba kamati mboka ye aze na aéroport na lobi kata immédiatement na bengi le chef de l'état na réveillé ye tozaki 3 heures du matin na lobi le pays vient d'être attaqué abi comment na yebisi nyoso ndenge opérateur a yebisa kinga lobi kata immédiatement nazo zongela yo 15 minutes après Mobutu azongeli ngai alors bingwanda yebisa na opérateur oya service azali kuna loba na ye apesa biyo ba données topologiques ndenge banguna bisika bazali parce que j'ai donné ordre na Kikunda général Kikunda les avions bombardiers vont décoller dans 30 minutes pendant qu'on dégager le terrain 8 heures du matin Moba a été dégagé. C'est comme cela qu'on agit. Quand le pays est attaqué, le commandant suprême à côté sous pays n'a l'air tête à quoi attaquer. T'as la situation parce que faiblesse ou en surtout. Bah pays voisin na biso basé comme on babi ah kuna Zambie à côté et là comment côté. Rwanda a sa kota na ekala. Uganda a sa kota na ekala. Angola a kamati Kaemba rien. Babia moko yango na Zambie abi ngai na ya kozoa ya ngai teni. Tango ekomi boy ba o mususu nyonso babandi. Centrafrique a kozwa pe oyaye. Lobi awa boy mercredi 20 mai. Mama député oyo Geneviève Inagos Kasongo. Asaraki question parlementaire na ministre ya intérieur parce que ba troupe il y a Centrafrique, ba kotipe pe na biso Centrafrique, bande konaka Centrafrique, ba kotipe pe na biso. Ba lobi toye kolanda ba rebelle na biso baze na territoire na bino, pa baze ko déstabiliser biso. Mais maman wana na fungola parenthèse. Ye abeleli ministre de l'intérieur, mais abungi adresse. Po maman wana ayebi, soki ayebite na zo yebisa ye que problème ezali et pas ya ministre intérieur te. Problème est likolo et c'est na Kigali et c'est na Kingakati et puis yé moko a dit que ça la semblant qui a basé na Kanda mais parce que na Kanda pour n'importe banani bazali ko renforcer ba institution et occupation et c'est bango ba congolais au basé na kati ya parlement au basé na kati ya sénat au basé na kati ya assemblée nationale na gouvernement na présidence et c'est bino. Pour ce qui bino, au dos ça l'assemblée, mais vous voyez que mon colobino, beaucoup bimana kati ba institution, pour nyon sorte de vivre et ali conséquences et occupation. Pour mon colobino, beaucoup bimana kati ba institution, ma cambonyon surtout est aussi là. Mais le coup la bolingité, mais la série continue. Les lois autosé koloba. Sud Soudan pe atindio ya ba soda, ba koti na province ya Ituri pe ya Haut-Ouélé, ba occupé yango. Une partie kuna gouvernement au sabe communiquer alors que bambororo ba utakepe ya bango ba éleveur ba bomi ba violer tititi lelo yo bango ba bité o ya bambororo wana ezalaki officiel était maintenant ba soda na ba ye po ba ya pe kutoka o ya bango mabele yango wana bande kona ngai na lingi na nyonso yo to tirer na nos conclusions banda 1996 naze chaque fois kobele la bino kobele la mboka ezali occupé pe bandeko banso ba basé na résistance basé kobele la mais pour na nini chaque année situation est commis détériorée pe comme de plus en plus grave. Parce que chaque fois biso toze ko belé là pour que peuple attelle pour que bino bande kona biso boze na kati ya institution bo telema et bien ba collabore ba koma zélé dès que biso tolobi bango ba matina créno le quoi na ze koloba dès que message bimi na yebi que na Rwanda bazala de ba service rwandais ba sala cellule na bango na niveau ya ba réseaux sociaux na internet que chaque fois on aurait nganda lobby ale bino bokoti ça va commentaire ya mabe na yebi mais biso moko ba congolais pe tu boze ko sala yango boze ko pesa message pour na ko brouiller message ya résistance
oyo eza kodenonce occupation. Et tant que vous avez brouillé yango, ba mosusu bazokende même plus loin. Pona koloba ah non, occupation ezalité, makambo wana eza ya pamba. Bomona ki Félix Tshilombo dernièrement na Londres. Alobi nini abio balkanisation ezali mythe yanganda. Eza simple mythe. Bondi mangote, ça n'existe pas. Les Banyamulenge, ah bondi ma Banyamulenge batima dekona alors que na tieri ba Banyamulenge défi oyo bango moko bazokoka ko relever te na lobi na bango na ba Rwandais banso na bibo lobi boze mayele mingi bo bimisela ngai un document officiel de l'histoire ou de l'administration belge ou avant 1976-76 Kombo Banyamulenge zena kati bakanga na tilelo mais chef d'état na bino aye alobi na ba congolais kuna non ba Banyamulenge bazé ba congolais d'origine tala liwa oyo toze nango yango wana eze ko compromettre mboka na biso. Mais tomoni dernièrement wabwe lundi 25 mai Félix Tshilombo balobi abengisi ba konzi nyonso ya ba soda na ya civil oyo baze na domaine ya renseignement ya sécurité basangana bango nyonso basalela ye réflexion bamanyola ndenge nini tozongisa sécurité na kati na mboka na biso. Mais elingi koloba nini? Elingi koloba te ajo kosenge bango basala autopsie batala bamanyola comme ba spécialiste ndenge nini makambo wana masalema. Mais soki totali autopsie ya Congo nga na sala ngombala na mbala. Autopsie ya Congo ezena ba problème ine ezena axe minei. Axe ya liboso il faut toye banano origine likambo yo ebanda penza wapi otozenango. Pour ça olingi koyeba nini tina ya likambo te okoyeba kusisa il faut kende na origine. Axe ya mibale il faut to identifier nano banani identité ya bato yo baze ko agresser biso. Bazoko sabino o rébellion, mais c'est rébellion te. Banani yo baze derrière bato a faux rébellion. O ba yeli bino libération alors que c'est libération te. Il faut bo identifier. Donc azo senga bango basala mosala oyo la plupart ya mosala wana ezepo na mi vanté te zena kati ya ba livre mi balé on a bimiseli bino. Nyonso zena kati. Axe ya misato ezali po ba kokape ko définir objectif, ba fixer objectif et loko nini bato wana bazo landa. Balingi nini? So baze ko attaquer mboka na biso so ba koteli biso balingi ko sala nini? Alors soki bati makambo wana so misato siko na axe ya minei ba expert ya sangisi bango siko ba kotala bime stratégie nini biso metanto tia pour to contrer bango pour te misala bango balingi ko sala na mboka na biso sale matin. Bande konanga son na tieli bino na définir bino nino wana ezena tin. C'est pour état sabino que mosala oyo Tshilombo asengi na ba expert wana basala ezali bidon, ezali un show politique ekozala na tina ata mokote bande konanga ekozwa ata tina mokote bokozwa ata eloko mokote. Nazolo bango en l'air te, nazo ko expliquer bino raison ezebele menani na pesa bino kaka trois raisons oyo boye nazo ko loba pour lesquelles na lobi que eloko moke ko sale mate. Raison ya liboso ezaini kamata kaka bato ya bengisi bango oyo Félix Tshisekedi ya bengisi bango na cité ya Union africaine ba expert pe ba responsable militaire ya renseignement ba expert pe ba responsable civil ya renseignement po ba meka komanyol. Mais na kati ya bato wana bande konanga. Mais vous trouvez déjà des officiers rwandais et vous trouvez des tops, des collabos dedans. Yoko kende koloba na rwandais, réfléchir, sale nanga mosala pona ye bandengeni na kobenga na yo, soki na lobi yango ezena tina na kopesa bino un cas. Ministre de la Défense, ye moto azali cerveau moteur, pona ko réfléchir, pe ko conduire ba misala wana nyonso. Et je suppose que yé na collègue na yé intérieur bangomi balende bato ba kusangisa bato pona ko préparer ba misala wana nyos. Mais ministre ya défense wana bozena yé ngoy mukena
Il y a un ministre ya nani? Ministre ya Kabila. C'est le Rwandais qui l'a envoyé. C'est le Rwandais qui l'a mis là comme son ministre. Mais alors, j'ai top naïe. Et avant basala misala, il y a kokende kutuna na Kanambe. Et misala yo boye Chilombo abengisi biso kuna nasala nango nini. Il y a kozwa directive ro Chilombo akopesa na oyo le Rwandais Kanambe akopesa bokanisi akotosa wa ya nani. Mais akotosa wa ya Kanambe. Et puis ba réflexion nyonso oyo bakosala. Bobi basala ba stratégie, basala ba nini. Mais ba stratégie wana bakosala le même jour. Akokende kosala rapport epe ya Kanambe. Kanambe akolekisa ngo na Kigali. Bati kuna ngai bokolonga ndenge nini. Bokosala mosala wana ndenge nini. Tozala sérieux. Tokotikala kaka tozo rond-point pona bolole na biso. Deuxième raison. Oyo na lobby que eko réussir te. Bandeko na biso ya ba Congolais ezala ba militaire na ba civil. Ngana yebi la plupart na kati na bango. Ce sont des experts. Na kaka bato ebele kaka citoyen banda expert et tout ça. Nazali na Congo le seul expert était. Bato ebele bazali kuna na mboka bazali expert. Basali pe mosala oyo ngana salaki. Bazali peut-être na même expérience était likambote, mais bazali na zebi. Bazali na connaissance. Mais bato wana ba Congolais, ba vrai Congolais, o ba lingi pe mboka na biso. Mais pour basala mosala wana na motu na ye Rwandais, na gauche na ye Rwandais, na droite na ye Rwandais, mokonzi na ye Rwandais. Mais bana wana bakobanga. Déjà tout kamata côté ya ba militaire, ba généraux congolais wana, bazi ko travailler sous les ordres ya Ngoyi Mukena qui est la top ya Kanambe ndenge na uti ko limbola bino. Mais bazepe na basina bana bande konanga. Vous croyez que okende komite ke kabo ya pa yebi ke o nyonso ya koloba e ko kende na Kingakati e ko kende na Kigali. Et comme Kingakati na Kigali nde baze na pouvoir bakonyonga bango. Mais ils vont se taire. Et raison ya misato. Félix Tshilombo ye moko. Ce qui même supposons que bana wana basala ba rapport. Basala le ba rapport même si certains Congolais se mettaient à part en dehors ya ba obstacle oyo na uti koloba nyonso tu basali rapport moko secret ya kitoko batindeli na bokutu. Mais Félix akosala nini? Po ye moko aza prisonnier. Maboko na ye ekangami na ba accord secret oyo ye a signé yango ye na Kagame pe na Tshilombo na nani na Kanambe pardon avant ba pesa ye ebonga oyo azali nango wana lokola ekeko. Yango na lobi na bino bandeko na ngai, on ne peut tokoki kozila eloko moko ya malonga na eloko oyo Félix asali te. Bozo mono mboka eze kokenda et tant que tozali na situation oya nini o tozali nango lelo na Félix mboka ezali na kati ya likama. Lelo oyo bandeko na ngai, sur 9 voisins oyo tozali nango, sur ba voisin Libwa oyo tozali nango, ba voisin Sambo 7 basé soit ba occuper mboka na biso, soit bazo kota na mboka na biso lokola wenze ba soda na bango. Etikali kaka mboka mibale oyo basali nano yango te, ezeka Congo Brazza na Tanzanie. Bango nano baze ko observer pour combien de temps? Alors bandeko na ngai, eloko nini o Congo oyo tokotike la postérité lobby otoyemba kaka hymne national Congo ango oyo wapi? Nasilaka ko prévenir bino bandeko na ngai. Na yebisaka bino. Na lobi bandeko na ngai vote oyo boye eloko eleki na décembre 2019 ndenge bakamati Félix baye kotia ye ekeko. Ezeli kama monene pona biso. Bazaka ko yembela bino te alternance ango wapi? Siko soko batu ya UDPS bozolela nini? Parce que alternance ezaka elingi koloba ke mokonzi ezaka wana akenda bino siko bozui pouvoir. Bongo eloko nyo boole. Bozo tumbaka ba pineo, bozo saka ba bozo lela nini bandeko na ngai ya UDPS. Alternance c'est bino bozo na pouvoir, c'est ça bozo réellement na pouvoir.
bozo lelani bozo tumbaka ba pune bato baze na pouvoir bakitaka na nzela bango moko bazo sa manifestation ezakade opposition asalelaka pouvoir manifestation bino ze na pouvoir bozo sa manifestation bozo monote que il n'y a pas ça ne va pas là dedans elingi kotalisa que bandeko na ngai problème na yebisaka bino que soki tokebite avec Félix toko connaître situation oyo que occupation et ko passer na vitesse parce que makambo maye Kagame akokaka kosala yango na Kanambe te et ko salema facilement na Félix kasi yango yo toze ko vivre yango lelo yango yo tokomi na yango lelo yango na lobi adresse na ngai ezepona bino peuple congolais soki bino botelemite soki bino bo continuer kaka ozo tourner lokola tournike tokozanga mboka bandeko na ngai parce que situation toze nango sikoyo naze kolobela bino lelo polele pe libela obstacle monene oyo boze nango lelo barrière monene oyo bino boze nango lelo danger monene otoze nango lelo kombo na yango classe politique congolaise ba collabo oyo ya classe politique congolaise oyo balingi ko bima na kati ya ba institution te po lelo yo boye force oyo bino peuple boze nango po bobwaka ba institution toze na armée mikolo tozo solo la te armée ze bino peuple pe po to bwaka ba institution wana solution ezali moko ko obligé bato yo ya ba congolais o baze na kati babima or bino nde bato bosimbi bango yango wana na lobi botu na ngai lisusu te papa Honoré tomoni ezo umela mingi tokosala ndenge nini botu na ngai motuna wana lisusu te po lelo naze kopesa bino po na seko eyano oyo nzambe apesaka yango na Moïse tango azaki ko na ngomba tango nzambe abikende kosikola bana ya Israel na maboko ya Egypte ya bia mingai na yebite ndenge na kosala nzambe alobi ne eloko moko eze na maboko na wana bwakango abini lingenda abi bwakango lelo ngai na lobi nazo paraphraser la même chose soki bolingi to bima bwaka classe politique yo bino bosimbi na maboko po nazolo bango te ke po to yini bango te bandeko na bazeka ka bana mboka mais lokola bango ngai na sina yebisa bango na kombo na bino mbala na mbala na yebisa bango na belela bango na kombo na bino mbala na mbala na bi bandeko na ngai solution ezali soki bino bobimi na kati ya présidence na kati ya sénat na kati ya parlement na kati ya gouvernement na kati ya ba entreprise nyose be makambo esili bo rejoindre peuple ba mindele o baze na poto ya communauté internationale bakoya kotuna bino peuple bolingi nini lokola boboyi bato wana nyonso po ba institution wana ekozala lisu viable te ekozala lisusu crédible te na étranger naze kooka bato mosusu mingi ya UDPS bazolobela ngai mais Ngwanda soki biso tobimi na ba institution bato ya FCC bako occuper nyonso nde baleki na ngai kuna na FCC ba Rwandais o ya Kigali bazai combien kuna na FCC ze ba Congolais te tango nazoloba ba collabo eze na bino bato ya UDPS eze na bato ya nini ya PPRD ba Congolais o boze na kati bima soki bino bobimi na kati ya ba institution mais makambo esili ba institution wana ekokwea koya lisusu epe na ngai te tosala nini non bino peuple moto azaka leader kaka soko aze na peuple nsima na ye bango baze ba leader po bino boze nsima na bango soki bino botiki tribalisme nazi kosunga ye nakotika ya pe ya te po aze ndeko na ngai ya bandundu nakotika ya pe ya te aze ndeko na ngai ya Kasai nakotika ye te po aze ndeko na ngai ya Bakongo nakotika ye te po aze ndeko na ngai ya Équateur esika ngai nazaka koloba wabo naze na bandeko na ngai ya Équateur eske na epargnaka bango babaze na kati kuna bokaka natangaka bango kombo polele naze meme na bandeko na ngai ya bangbandi o baze kuna o baobundisa ngai na epargnaka te
Parce que j'ai problème ya mon bandi, mon Congo, mon Tetela, mon Luba, mon Nandete. Non, bande konanga. Ezali problème ya mama Congo. Ngai na zoloba nazali mabele na ngai o ya bakoko na ngeze na buzi. Mais naze ko bunda pona mabele o yezei kuna na nini na Kivu. Yango wana bande konanga na yebisi na bino solution ya Congo ezali na maboko mabino. Solution ya mama Congo ezali o maboko mabino. Bo telema. Bo laisser tomber ba collabo. Ezali po toboyi bango te, non. Ezali po bango bazali frein, bazali obstacle, bazali barrage. O ezali ko pekisa bino bo bengana bapaya. Pe to libere mboka, to kamata mboka na maboko. Tango bino boko bwaka bango. Tango bino boko obligé bango ba bima na kati ya ba institution. Bato ya poto oyo ba koti jamais kotika nkita oyo eze na sena mabele na biso bakoya kotuna bino peuple bolingi nini po bino nde souverain. C'est en ce moment que bino peuple bokoloba biso tolingi souveraineté na biso, tolingi totikala na bosomi bwa biso pe topona na kati na biso bakonzi baye biso moko tolingi bakonza biso. Pe mukolo wana tokobanda komono polele nzela ya libération ya République démocratique du Congo. Nzambe apambola bino, apambola Congo. Ingeta. Niyo mpamvu tuvuga tugomba kubungabunga umutekano duhereye ku bantu kuri mwebwe. Buri muntu akamenya uruhare rwe kuko inyungu z'umutekano twese zitugeraho. Ntabwo ari ibiraka mutwima. Kuri twebwe gengira Imana rwose intambara zaza kuko zishize bansezerera nyine nataha. Ariko twaranavuze ngo ibyo biraka tuzajya tubirangiriza hirya iyo ngiyo hano u Rwanda ni ruto ntabwo twashyiramo ibisasu. Hirya iyo. Kuko bafite ibihugu binini ibibazo byacu tukabirangiriza kandi abamotari nta kibazo bibateye. Ariko nimushaka ko tutangirira mu Kigali sinzi rebero jari hehe ubwo ni nko kurwanira muri saro yawe. Hari umwana dushobora kumugwira, hari umugore dushobora kumuhirimira, hari televiziyo. Mujye mudusengera nk'ingabo ibiraka byacu tubirangiriza iyo ngiyo. Kandi mu bisenge nimubisenge nabi hari igihe njya mbona aho twagiye basenga Mana yacu rwose dutsindira intambara ku mutima nkavuga ni Mana yanjye iri sengesho nturyumve. Kuko jyawe intambara ndazikeneye ariko hirya iyo ngiyo. None se mudacumura w'imyaka 70 aracyarwana jewe 50 nataha. Oya nkeneye ko duhurira iyo ngiyo ibibazo byacu tukabirangiriza iyo ngiyo. Ariko atari hano hafi. Kandi kujyayo biroroshye dufite Rwanda ntabwo tukigenda n'amaguru. Ubundi twaruhaga tugenza amaguru cya gihugu kituruta ubunini inshuro 89 tukakigenda amezi 9 tukaba tugeze aho gihana umupaka n'ikindi. Amezi 9. Ariko ubu Rwanda hakamanuka twe tukarangiza ikiraka tukagaruka twibyinira insinzi. Izo rero nizo nguvu z'igihugu cyanyu, niyo mahirwe igihugu cyanyu gitanga kugira ngo ariko mugire umutekano. Rwose nimukagiye mujya gushyushywa n'ubusa bwabo bantu intambara zasigaye ku ikoranabuhanga YouTube n'ibindi nk'ibyo. Balande émission les valeurs RDC topé ba ndeko ba congolais partout sika tozali na mokili momba bien sûr tout kolanda biso nyonso tableau topé message choquant ya papa Honoré Ngba Nzamboko atumba mais esengo nangeza li parce que asuki kaka na dénoncer te asuki kaka na transmettre oya kanisité mais asali pe ba proposition ala kisi ba congolais nzela asengi na bango que non bolanda directive onga na zo proposer bino pour que ensemble tozala lokola eloko moko to bunda lokola Mobutu a proposé biso que to lingiza avec liboke moko lisanga moko tozala ini comme un seul homme to bunda de façon que to récupérer souveraineté na biso. Non seulement ça à ça à lobi le comme le ali capital lobi que no soki ba congolais lelo ba s'élever té yami balé à lobi que non soki ba congolais lelo ba rejoindre des résistances té yami ça tout à lobi
conseil nini oyo to pe rapport nini to kopesa epa ya baleki to pe bana na biso na bakoko na biso un jour soki batuni biso. Il est vrai que ezali facilité mais ngai nazoko réconforter bino pour dire attaque les citoyens congolais bien sûr pour vous dire que ezali pe impossibilité pour que to récupérer mboka na biso Congo démocratique parce que ezali bobele héritage moko oyo esengeli to bana ko gérer to protéger pe to conserver yango de façon que lobby pe batanga kombo ya République démocratique du Congo parmi ba grands pays puissants na kati ya monde entier. Merci beaucoup na ba congolais nyonso o ba pesa ki attention na émission tout le numéro politique on a un bino président Honoré Ngba Nzamboko Atumba Ozalaki ministre de la défense n'importe maréchal Azaki ambassadeur na Israël précisément Azaki conseiller spécial chargé de la sécurité Yasuka oyo afandaki na maréchal Mobutu ti na fin ya règne ya maréchal Toebi comment na 32 ans maréchal ndenge mon PVP yaki tungisa ki meto monaki nulle part na lobaki on est bandeli bien sûr na zongeli yango to monaki nulle part oyo parmi les 9 pays voisins, il y a la République démocratique du Congo, pays mon côté et Ozaki qui tenté qu'il y a 1 mm, il y a Mabélé à Congo démocratique. Mais l'élo, surtout que na Kayemba, drapeau angolais, ils ne pas na Moba, na Tanganyika, surtout que na partie est, na côté ba Kivu, na gang Kivu, na Romona Keno, ba Congolais, ba na droit à l'histoire au Lobaté, violence comme n'angolo Kopamba, tiweri, assassinat, massacre comme n'angolo Kopamba, mais nani à Kolobela, ba Congolais. Merci Nabino Sobozu, occasion de la émission Oyo, Oyo, o Landi Yango, Betel, c'est le pas voisin, Oyo Kolanda Yango, na chaîne Oyo, Tozo Leka. Chaque dimanche à 16h15 minutes, Betel solo par voisin. Et puis lundi, nous avons une rediffusion à 22h15 minutes. Si vous avez l'occasion de voir la télévision, on a Kishasa, Rolanda Yango, na YouTube. www.dostative.com ou comme on a ma solo, il y a République démocratique du Congo. Merci l'équipe technique qui a accompagné. Merci na bino pour la fidélité na bino. Merci pour la ténacité na bino. Pour la réussite de l'émission, merci Nabino Sokutani très prochainement. Si j'ai une reproche, Nabino, vous allez toujours les bienvenus à travers le numéro Nabino à contact. Merci Sokutani, na occasion Moussou. Ciao.